La forêt alobeli Ferre Gola. Na oyo esali nga bien eza ke vie atangi makombo ya Ferre. Ezali bien vie na biso malgré ba problème mais un jour faut koluka tout ko atterrir na na place à la paix voilà quoi. Message ya Werrason esali yo boni Mark House. Oui. Esali nga bien, esali nga mabe, esali nga mwa bien, esali nga mwa ngenza. Bon, esali kaka bien na mutu. Voilà. Mais yo lobaka soki eloko esimbi te, otie loboko to otie lokolo. Pour le 25 tokoluka yo. So stade wana etondi te. Tour oyo. Ah. Baolongola nga hernie. Ah! Baolongola hernie. Baolongola ngo. Na ndimi nango mais puissant. Ah! Non, non, tika maintenant ye dessin, abalaka sou te atikala pareil esalaka ti. Bato ba prétendait que baza ba meilleur na stade de martyr. Faire apporter correction. Donc déjà deux. Parce que tant toya na son na matériel na voix ora penza aigle azui 5 à 0. Ah? Azui 5 à 0. Nani? Aigle. Oluka ba problème hein? Oluka ba problème te toi na réalité. To bana na histoire ya ba stade de martyr nde bandaka. Parce que l'artiste alobi ba fan ba yemba te. Oyokaki te ba fan faut baya bavanda makambo te micro boye rien parce que Ferre nde oyemba e Ferre oyemba hein. Mais ba musicien mosusu mpe tomoni te comme ba héritier Watanabe mwa bato ebele ebele message nini okoloba par rapport à wana. Mais déjà héritier héritier atie message bomoni te héritier je ne pense pas qu'akozanga okoma impossible ça il faut otala no na page na ye telefone na ngai nde ya fermé so nazwi ntan nafongola na ocheke mais bato baza ebele déjà naomona te ndeni héritier oboyo akosouhaite bonne chance c'est pas Ferre to aza frère na ye omoni musique ezalaka bacollègue mais bafrère na basœur bazalaka neti ngai yo boye toza bafrère et sœur voilà. Voilà, Marc House, nazwi yo quand même na retard mais stade des martyrs déjà tomoni babillet balobi déjà stade etondi. Assurance nini bozopesa biso na stade des martyrs? Assurance ezali tout d'abord par rapport ya mosala, par rapport na date na biso totiaki tolandaki mutu te, par rapport ya vision na biso oyo Angelou akitelaki ye na mutu apesi ye date na ye. Date oyo eza date moko eza eza ba surnaturel mambo bo comprendre yango te. Oyo mama YouTube te, ko mama milimo. Ah! Eza ya milimo. Donc eza surnaturel, donc ebimaki bongo ekwei. Oyo akolokota date wana biloko te la aomona makambo na ye. Mais yo lobaka soki eloko esimbi te, otie loboko to otie lokolo. Pour le 25 tokoluka yo. So stade wana etondi te. Tour oyo. Ah. Baolongola nga hernie. Ah! Baolongola hernie. Baolongola ngo. Na ndimi nango mais puissant. Ah! Non, non, tika maintenant ye dessin, abalaka sou te atikala pareil esalaka ti. Donc le 25 na tongo ekoyinda. Ekoyinda ya kosakana te nde na oloba boye. Omoni mutu to soka sali plan na ye. Bakota ngo na loyenge ti. Jésus de nuance ninga za boye. Calcul carte ya betaki na kati na makambo atiaki na kati wana. Mutu moko ayebaki te. Preuve ano moni ba bagarre oyo le padre Bundi. Voilà. Bagarre na Bundi tout d'abord retourne nga mopanzi sango ke non. Otuni bongo pourquoi? Otuni bongo pourquoi? Parce que namoni 9 banderoles oyo ba musiciens pe bakobetaka le 24 wana. Folo ba 9 banderoles ba musiciens ya mikie. Ah! Ya mikie. Tant tolobi ya mikie po événement eza moko. Yango na yebisa bango oyo tozomona eza par rapport ya ndoi na ye. Le padre ndoi na ye eza Yesu. Yesu il était combattu. Kota suka alongaki bango. Ndomoni ba baraka oyo tobundi na Jackie Chan, tobundi na na Fandom. Ah! Tobundi na mwana nani mosusu tobundaki na ye? Tobundi na bakonzi. Oyo ba permettaki te mais le padre loko aza très puissant akoti ti likolo haute hiérarchie. Pa ba fini bouton. Ba désactiver bango. Ba bengani Jackie, ba bengani Vandom. Lelo monaki balinga ba créer lisusu ba marche. Opposition nga créer marche pour na jour na biso. Omoni ke ne elali. Elingi koloba ke non le padre aza très puissant. Différence oyo ezala ba stade na bino na ya bato mosusu baleka. Bon, différence à liboso ezali tout d'abord de faire une très bonne prestation, c'est-à-dire de respecter tout d'abord, de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. C'est ça qui est l'essentiel. Mais nayebi ke yo ozotuna mpo na cerceau. Ah! Oza na besoin cerceau likolo na se ti na libanda nzila. Voilà. Ouais. Wana côté wana bena na kolakisa bino ke non. Kaka nde nazoloba stade wana bande fungwama baluba babeta bayaka babeta bekonda babeta mais muteke beta na teke umbu bakolo mabele. Ah! Yo yaka stade te, ntango bayembaka likambo mabele sango, mabele oyo na bakolo nango. Donc nozomona nga mpe naza locataire, baoloba yo ozoloba bongo yo oza teke umbu te, nga naza nga naza mobowa, naza morega mélange nde mwana bayanika yenga mona invisible. Donc basangisa biso bongo toye toza balocataire ya Kisasa. Sikoyo kolo mwana mabele Kisasa azobeta yango, omoni mabele eza kobouge, mabele oyo ezobouge, ezoningana, eza mabe jour wana. Message ya Werrason esali yo boni, Makaus? Oui, esali nga bien, esali nga mabe, esali nga mwa bien, esali nga mwa ngenza. Bon, esali kaka bien na mutu. Voilà. Ouais, wana azali azali parmi bavieux po patron na nga abengisa ye bakulutu na ye tout en général. Voilà. Or ozala dispo. Bon, tomoni vieux na biso aye asali mwa message moko. Bon, c'est vrai que message wana eyaki ntango mosusu à partir ya concert na ye atiaki briske, ebetaki perturbation na réseau. Après te malamu babi te stop, namoni ndenge boye eloko eza te, bomela mai ya pio, botikela. Abengaki presque première ou bien dernière fils, babi aloba eloko mabonga na tele kotina suka te. Abi mwana Wenge kaka moto abengi ye première fils eza Ajani ya Jeje. Alobi première fils ezalaka nango kaka Ferre Gola. Ah, biso tolingana na biso baclassement wana te, tokipa yango te. Natuni kaka soki alobaki nini, mpo omoni makambo mosusu bakulutu balobaka, baza bavie na biso bana, eloko mosusu balobaka oyo bato baotala na ndako yango wana te, biso tomona babafusion ala mingi. Voilà. Donc microbe bamona yango mosusu na l'œil nu te, il faut kotia appareil ya microscope omona. Via alobaki eloko ya solo te, ya solo, ozo comprendre, ya biloko ya microscope. Mais bravo, merci na ye. Alobaki abeta concert ya une heure du temps, eyebanaka soki alekisi ka 1 heure 30 minutes, emonaka yesu 1 heure du temps te, ekomi libaya. Donc message ya suka na caméra ya Elengi ya Congo Télévision mpona bagolo atu bakotala yo. Esprit eza kokita, bakonzi bakiti nga DG Paul akitisi, ozo comprendre, eza ya kokita na matisa moke. Nazoloba awa makambo emati, eza ya kobeba. Le padre akolakisa talent na ye, akolakisa bino kindoki kati na bonzambe, kaka ndenge alobaki na State Store tosalaki nini wana, bomona miracle mona stade. Mais nayoki mpe ondire basponsor ebele ye nango te wana. Tobengani bato, bato batia basponsor ya batrace. Tala so baconcert ya stade eleka na trace, botika bafanti wana bamoko tia badese wana ebele. Moto alobi na tie sponsor, loba na ye, mais na trace oyo otiaki tomona ata concert no te, participation eyalaka so sponsor aye, il faut bona ye aprêter main forte na ye. Voilà. Neti motu loka so olobi asala ye na chaîne moko boye étrangère, et puis voilà, botia concert oyo etalama boye kuta emonanaka te bona bachaîne wana. Voilà, tomoni yo awa na conférence de presse ya Ferre Gola. Biso oyebaki ozalaki na mikili ya poto, mais oye mbangu mbangu na Kinshasa. Biti ya voyage no ezani? Non, tu veux fêter, fête de la musique. Ah, c'est moi. Fête de la musique. Tu veux fêter, fête de la musique. Voilà. Bah oui. Donc concert ya Ferre Gola, stade des Martyrs, fête ya musique. Ouais, fête de la musique. Pourquoi fête ya musique? Biso oyebi eza concert. Et ça est tombé dans un moment bien. Et tout fêter, fête de la musique, indépendance, il y a musique, indépendance à Mboka, et voilà. Message na opesa na bacongolais tu baotala yo, Celeo Scram? Na ba soutenir moi na mboka, c'est très important. Musique oyo tozolinga tomatisa yango lisusu likolo et baya baya le 24, basepela ensemble na Ferre Gola et voilà. Mais parmi bino oyo oza mwana Wenge oyo bozalaki ensemble na maison mère, tomoni mpe bandeko mosusu batieli ndeko na yo Ferre Gola libaya le même jour, bango mpe bakobeta. En tant que mwana Wenge, okoloba ni par rapport à wana? Non, mais Kinshasa toa na ba 17 millions de personnes, on dirait, et moto nyonso wana droit ya kotia libaya na ye, oyo atie atie, oyo abeti abeti, et puis que les meilleurs gagnent. Ben, là où biso tozali, bato tu bakozala wana pour que eza fête ya musique, eza te ke o député moko moto atie biso tobetela ye. Non, non, pas du tout. Message ezalaki ya Werrason, tomonaki ezalaki erreur via alobaki quand même, alobi par rapport ya concert ya Wera. Esali yo ndeni, Igwe de la Forêt alobeli Ferre Gola? Na oyo esali nga mpe ezaki vi atangi makombo ya Ferre, ezali bien. Vie na biso, malgré baproblème, mais un jour faut koluka tout koatterrir na place à la paix, voilà quoi. Mot de la fin. Mot de la fin: qu'Allah vous bénisse, qu'Allah vous garde et qu'Allah nous console, qu'Allah nous facilite et voilà quoi. Okozala na stade, okobeta? Non, nga kobeta ou pas, l'essentiel eza ke natala événement ndenge na vivaka na événement Gims, ndenge atondisaka, nde Ferre atondisa ndenge mpe, voilà. Merci beaucoup Célé. Ouais, qu'Allah vous protège. Siwa Siwa Stone, bonsoir. Bonsoir Mathieu, bonjour. Namoni on a conférence de presse à Ferre Gola, Papa Hervé. D'abord, ozomona makambo yango à stade, ezokende ndenge nini? Et qui est très bien, parce qu'il faut quand même le dire que papa va sali promo na ye. asali promo bomoni conférence de presse bato baza ebele bato basisi otwana baquestion te mais à cette fois c'est reposé mpe donc euh, namoni organisation ezoke bien et puis euh, na félicité basapeur na nga en tout cas bravo à eux parce que balakisi nga ke baa na makasi ya kosala mpe ebele et puis bazalaki na babogarde de la presse en tout cas communication eleki bien équipe nyonso oyo batravaille même baoyo mpe totravaille na télévision félicitations à tout le monde tomoni bamessage ya ya malamu ya bamisien ebele oyo batindeli Ferre Gola mpona bonne chance ya stade de martyr mais bamisien mosusu mpe tomoni te comme bahéritier Watanabe mwa bato ebele ebele. Message nini okoloba par rapport à wana? Mais déjà héritier, héritier atie message, bomoni te. Héritier, je ne pense pas qu'akozanga okoma, impossible. Ça, il faut otala no na page na ye. Téléphone na ngai nde ya fermé, so nazwi ta nafongola na ocheke, mais bato baza ebele déjà. Naomona te ndeni héritier oboyo akosouhaite euh, bonne chance. C'est pas Ferre to aza frère na ye. Omoni, musique ezalaka bacollègue, mais bafrère na basœur bazalaka neti ngai yo boye, toza bafrère et sœur, voilà. Naomona te kosala activité moko boye na souhaite yo te. Et puis héritier, déjà ça fait un moment oyo azalaka toujours prêt à faire. Tomona yango akufelaki euh, Orligola, et pardon, Orligola te, akufelaki Kigola, tomoni azali disponible, akomaki, voilà. Et puis namoni eti mwata mpe eyaki ose présenter. Ntango mosusu mpe fo totala no na baofficiel na ye. Il a son Instagram, page officielle na ye, fo toluka totala mpo na nde lobasi. Un mot mpona papa Hervé, stade de martyr. Bonne chance papa Hervé, bravo à vous euh, Nzambe asungi, ekende bien. Toza fier na yo, toza toza na yo na Congo, toza na poso ozala bien. Voilà, on va prendre les images. Merci beaucoup. Images. Les longues jambes, bonsoir. Ouais, bonsoir Mathieu, bonsoir. Papa Hervé, jusque là namoni aza déterminé. Jour J-1, conférence de presse eleki boni? Ouais, ça s'est bien passé. Merci na ba journaliste et tout bazalaki invité. Je pense que bah c'est répondre vraiment massivement un appel à Ferre Gola l'artiste, hein. Je pense que apesi biso déjà couleur ya stade de martyr na moi tozalaki na sanatorium, hôpital oyo Ferre akendaki kobimisa bamalade oyo bazwaki mwa temps ya kozala kuna, bazali na bamoyen te. Ferre Gola fait quelque chose, babimi. Et puis conférence de presse epesi biso déjà couleur ya stade de martyr. Et puis je crois déjà stade de martyr ezala rempli. Merci beaucoup. Merci beaucoup Mathieu Boncher. Bonsoir Aïcha. Bonsoir. Ferre Gola lelo ezalaki conférence de presse, aza toujours déterminé. Maloba nini okoloba take journaliste par rapport ya concert na ye? Les événements du siècle, rien à dire, rien à commenter. L'artiste a dit qu'il va chanter. Et tu n'as posé question, on a déjà pas question sur tout le qui est. N'a posé qu'à question faire. Est-ce que tu vas chanter? Il m'a confirmé qu'il va chanter. Et puis, bah, mélomane sur la bonne musique. Oh, balingaka Ferre, balingaka, balingaka musique ya mboka. Jour kaka moko. Rendez-vous le 24 juin. Na stade de martyr. Toloba pour le 24. Ah? Le 25 Lukanga. Toloba. Confiance artiste on a bien. C'est un artiste qui sait bien chanter, qui sait bien danser. Mais nga na sengenda yemba. Bato tout ba de partout parce que ba match nga ba ye déjà. Ba États-Unis, ba Italie, ba nini ba sala mboka pour ba soutenir mwana mboka. Donc le 24 juin, eza matata. Merci beaucoup. Merci. Bonsoir. Bonsoir Mathieu. Oui, oza parmi baartiste oyo bazalaki na conférence de presse ya Ferre Gola. Eleki boni? Eleki très bien. Tala kaka Jésus, ntango alingaka aloba, baapôtre nyonso tu fo bazala. En tout cas tozwi bamessage oyo ezalaki vraiment attendu, surtout na ye moko oyo ebima na monoko na ye moko, oyo moko alobi ke Sara Lula kozala wana présent au stade de martyr. Esali yo bien? Grand bien. Talaka surprise, biso toza bafemme surprise. Donc yo ozala na stade de martyr? Na ozala na stade de martyr. Nazobengisa bagauloise baoyo balingaka Ferre Gola, oyo balingaka la déesse de Rutwashi. Talaka nde totondi badragon. Sikoyo oyebisanga, totonda wana. Déesse na bango. Akimisaki. Ah? Akimisi. Akimisi nani? Ben oui, eza. Yo tokimisi mama na bango rebo. La déesse aza ne bobo bosani, faut bakima. Ah? Ben bien sûr. Ah! Mais les pâtres a confirmé. Bonne chance. Rendez-vous le 24. Merci Mathieu. Merci beaucoup. Yango ba t-shirt na sana pesi président e ake nango historique tellement abelelaki concert eza historique, il faut etikala yango oyo etikali. Officiellement osaleli grand frère na yo. Ya motema monene, nasali yango sans, sans, euh, sans euh, Sans rancune, nasala yango vraiment sans intérêt, nasala yango na amour na ngai. Mbongo ebimi na poche na ngai, nasengi motu te. Nabai na kosoutenir ye, bato ebele baoloba na monoko monoko, mais il faut soutenir avec des actes. C'est pour cela que j'ai voulu faire des actes pour marquer le monde, c'est ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Rendez-vous le 24 juin. Bonsoir. Bonsoir, bon schéma. Bon retour au pays. Hein. Merci Mathieu. Voilà, Ferre Gola azobeta déjà le 24. Hein, en tant que moi, mboka, oye mboka, okuti mouvement ndenge. Bon, on a CPL déjà pour la monnaie, bah, tout le monde sont mobilisés. C'est-à-dire rendez-vous national les le 24. On est à 48 heures de l'événement. Je suis content par rapport à réactivité à la population d'abord congolaise et quinoise. Voilà. Et évidemment, je fais partie de ces gens-là au Baouti de partout. Parce que moi je viens de la Belgique. C'est-à-dire, voilà, donc tout le monde a une réaction très positive et puis je suis content. Très. Voilà, et là on est au Moni à Malamo à la conférence de presse et l'équipe Boni. Bon, pour l'anglais, l'équipe bien parce qu'il y a une mobilisation d'abord, il y a presse, c'est-à-dire le corps du métier est à présent. Ça, c'est très bien. Voilà. Et puis, la bah, question est pertinente. Et qui sont centrés et concentrés sur l'événement. Bata poto pe baotala yo par rapport à la communication na poto concert à faire kuna ezalaki ndeni. Bon, communication, vous avez bien tout ça dans moyen de bord, c'est-à-dire bah, canaux et réseaux sociaux, et l'équipe bien heureusement, et vous avez contribué en grande partie, ah oui. parce que YouTube est un monde entier, est un global. Voilà. Vous avez contribué en grande partie, c'est-à-dire, oh, bon, ça la malam, même Coco Molicho a sali et Simbate. Oh, bozo sala, eza malamu, yango na communication. Voilà. Mathieu, ozo sala, oh, ngana zo sala, oyo X o sala, yango na communication. Merci. Le quoi, tout ça, on sait que ça va bien. Merci beaucoup. Merci, bon chef. Notre Songi Songi, Mama Songuer, Omba Potongo, ça va? Oui, ça va très bien, mon frère Mathieu Bosch. Au moins, organisation, il y a Papa Hervé. L'équipe Boni d'abord, conférence de presse. Bon, conférence de presse, elle était très bien. Papa Hervé, merci encore une fois à l'artiste. Ngane naoki, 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 naoki pasi, hein? Naoki na mawa. Nakomona, eh, mwana wa kainga bonzambe na ngai. Nakomona, ndenge artiste a se plaindre. Na ba point mususu par rapport ya ba sponsoring, par rapport ya Stade des Martyrs, Simba boye, Sala boye, Futa boye, Futa boye, Futa boye. Et ça dit bien te, parce que ça artiste mboka, ça Rwandais te, ça Ougandais te. Dans un mérité pe sponsor moko ezala simane même badi na ba téléphonique ezala ba panneau to mona libanda oyo ezala biso epesami ba frais na ye moko. Et ça fait très mal attaque biso to ba tout ça chronique musicale to to accompagner ba artiste. Na fali pour to mona ba artiste ebele ba sponsor ezalaki na église to mona ba sponsor ezalaki pourquoi kana compte à faire Gola. Ça fait très mal comme on artiste azo ko ko avouer ngo na télévision devant la caméra, c'est parce que amoni est choqué en fait. Et puis biso pe balo ba panisa ko sali biso pasi. Pourquoi yango mais jour J moins 1 déjà, coup de chapeau à toi Ferre Gola, ba Gaulois baza déjà belé. Ba Gaulois déjà basomba billet belé nde balobi, ba boko dévoiler combien de billets vont. Pablo Kini pasombi 1000 billets na yebi ko yebi mvwandu le PDG Pablo Kini. Pablo Kini double ceinture, il a double double ceinture, étoile filante. Papa Yoyo, merci Nami billet, merci na Pipi de Lyon ya Nzambe. Donc je disais déjà que donc le samedi bazala ebé na stade des Martyrs, abi akoyemba depuis Grand Calais. Ti la génération oye à Banda musique. Merci beaucoup. Merci. Fivette, ça va? Ouais, Mathieu, bon chez. Otali Papa Hervé na conférence de presse. D'abord, il est boni. Ça va, ça va, ça va. On a mokitani. Mokitani nkolo, mais bon papa c'est là motema par rapport. Ya pesa ara pasi. Apesa ara ma soro loba donc a toucha mité mama. Regret zara pona mboka na biso ngo na partout. Mission tout na Congo mission. Attends en relation so na mutu mo bo. Zini kumbi makopa. Attends relation na mutu mo bo. Za mutu mo so na mutu mo bo. Er musale za botika mutu alaksa oyo yaza. Comprendre? Là, bino bosa de ba différence mo bo. Je viens chérie. Là bosa ba différence mo déjà bo esa de ma B. Sponsor. Et aussi boso moi moi stade wana to bango lelo mentir. Et les gars ba ça tout beta ma mokilio. Ah! On est biso vérité. Au moins biso to déborde tina prince ya triomphal. Ba to lala. Ndele zate. Merci beaucoup. D'accord. Virginie Manganga, bonsoir. Oui, bonsoir. Jour J moins 1. Oui, papa Hervé azotia babi, eh. Omona babi te. Ah? Oh, papa Hervé azotia babi te. Babi ya nini? Oh. Faire azoke stade de martyrs sans panique. Omoni akabi, akabi ma mille la 300 billets. Ah? Te somoni mwana mwana ndako na mazo ba kena lokoti billet ya faire ya le 24 juin. Carnaval. Bato bazolanda. Omoni carnaval na banda nde za baba te. Ya faire ezoloba. 2 à 0. Wana eza différence ya faire na bato mosusu. Oh, bato ba prétendait que baza ba meilleur na stade de martyr. Faire apporter correction. Donc déjà 2. Parce que tant toya na son na matériel na voix ora mpenza Aigle azwi 5 à 0. Ah? Azwi 5 à 0. Nani? Aigle. Oluka ba problème hein? Oluka ba problème te toi na réalité. To bana na histoire ya ba stade de martyr nde bandaka. Vente mobile esalami kitoko BK s'est retrouvé, Ferre Gola pas s'est retrouvé. C'est ça le problème. Ferre a paniqué stade de martyr, hein? Il reste le meilleur et puis on paie ça le meilleur de lui-même le 24 juin. Namoni papa Hervé trop sûr hein? Mais Ferre Gola azara toujours trop sûr. Yaza artiste soit banana 94. Aza ya na bango aisha koko ayebi. Aza artiste ya 20e siècle, aza artiste ya 21e siècle te. Ah Mais tout na Charlène Mbouika na yebi. Papa Hervé bando ça succès déjà na ba 94. Yesa na 94, 95, 96, 97, 98 avant après dissolution miseni asala succès ayebana le roi Ferre Gola. Po ba disque d'or bato mosusu bazwa ba disque platine même. Bon, platine tozalaki wana masamba débat tomoni yango te. Ah yo omonaki yango mais après avoir kozwa disque d'or tomonaki basupport ya cd ya mutu na bandako ya bajournaliste Ferre aza complexé mpo na disque d'or te. Ferre Gola aza na jargon musical, c'est plus la musique, c'est plus les spectacles. Voilà. Bagolois baotala yo obengisi banani le 24 juin mais ngai na yo rendez-vous eza le, le 25 na koya. Oui, le 25 wana yaka tomela champagne mpo Ferre obeta 80 000 fois 3. 80 000 fois 3 Ferre aza meilleur, ba meilleur sponsor eza ba Gaulois bazo soutenir Papa Hervé. Conférence de presse eleki très bien. Totie sous bina conférence de presse. Soki to compter sous conférence de presse, moto azwi 3 déjà. Bina nde nini eleki kaka normal. Eleki normal te déjà eza na chapiteau. Ya bango ezalaki wapi? Conférence de presse na chapiteau. Toyebi ke ah, na, na ville province ya Kinshasa soki euh, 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 hôtel du fleuve te Rotana te eza nde Pullman. Ya mambo ya budget. Ferre ana mbongo epo akabi Jeep 4x4 Aïcha, n'est-ce pas? Bongo rendez-vous le 24 juin. Le 24 juin, ça soya to yango te to eloko te ba gaulois ba gaulois ba rosa. Et puis nayebisaki yo tout à l'heure olandi nga lisusu que bato balinga musique ya kitoko parce que natuni Ferre faut ayemba. Et puis hein, mutu to aza gaulois. Pourquoi mutu to aza gaulois? Soki olingaka la bonne musique, olingaka rumba, soki mutu apesaka yango aza nani? Ferre gaulois. Donc bato tout même ba warrior ba ba gaulois. Po balinga ba warrior ba gaulois makasi poso ba nzembo na bango ebimi ezaka eya kitoko se kozwa gaulois o se référer dans la, la belle mélodie de Ferre Gola. Mutu to aza gaulois. Na ndeni yo nde oza noza gaulois, yo olinga musique ya kitoko te. Nalukaka musique ya bien. Olinga son ya kitoko te, voix kitoko. Très bien. Siko Ferre aza nango, c'est que yo po gaulois ti. Donc désormais mutu to alinga la bonne musique aza gaulois. Obike bato mosusu baotala bino bajournaliste oyo ndeni baokotela musicien boye. Yo nde oza gaulois oyebaka te parce que oyoka musique ya bien. Babi musique ezalaka agréable à l'oreille bongo te. Siko musique ya bien wana agréable siko le 24 na stade parce que l'artiste alobi bafan bayemba te. Oyokaki te bafan fo baya bavanda makambo te micro boye rien. Siko Ferre nde oyemba. Eh Ferre oyemba eh. Ah Ferre oyemba. Eza question ya okotela te. Ferre Gola a été insulté bana ebele boyoki ndenge alobi ti moto akoki obeta stade de martyr ne le 24 mais faut mona bato tu balingaka date wana. Cet artiste est combattu siko so tobi ke non to mettre yo en valeur étant bato balingaka culture eko mabe ya mabe te. Mathieu Bonge, le 24 vous allez sentir qui est Ferre. Nakoluka le 25 kitoko. Voilà, merci.